www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah, come on, come on. Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire. Rendez-vous vite. Makata na prime. Biso toyali Inter Express Business, totindaka babiloko na bateau mpe na avion. En tout cas, epa na biso bacolis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement. Ofele. Donc elongwaka vendredi, au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na avion. Grand colis. Elandaka na bato. Mpona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Baby, na tomato dosi yo. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Baby, na tomato dosi yo. She too simple, she too humble. Matano wa moma saro. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. To biso na Inter Express comme ça. Adama go put me for trouble. Oh. Inter Express Too fine, yeah, she à too Paris. Baby, na tomato dosi yo. Adama, she too simple, she too humble. Matano wa moma na sa. Mes condoléances à tous. Obsèques a prévu. Mais ye alobaki tolela te, tobeta maboko. Merci na papa Lutumba. Lelo atiki biso, akei, mais misala na ye etikali. Tokoki kobetela misala na lisusu maboko. Lokola alobaki mokolo ya kokende tosepela, toyemba yango. Lelo faut tosepela, mais na kosepela wana, pasi ezali. Nabandaka kokanisa un jour nga mpe nakóma mokonzi un jour, mais ntango namoni bato bakomi bakonzi liboso na nga na Congo, koma mokonzi partout mais Congo te. Papa, nayebisi yo, ozala mokonzi partout na Congo, bakomemiso na eloko ya yo te. Imaginez-vous, tozotala match ya Real na Barça, etali Congo na nini? Mais Cristiano araté but, oki Congolais agangi abi eh, Cristiano raté eloko oyo, non, Kabila doit partir. Ya Kabila na kati ya match wana ha? Nini? Touti Lubumbashi, tokiti na aéroport ya Njili, machine oyo ebimisaka babagage, tapis roulant wana soki bobengaka nini, ebimisi bagage ya liboso, ya mibale, machine ebloqué. Oki moto na nsima no eh! En tout cas, Félix, 100 jours yango biloko ekomi. Natuni ye, nalobi: papa alongwe président de la République, akomi susu réparateur. Alongwe président de la République, akomi susu réparateur. Mais nayebi ke bazoteya biso unité nationale, bomoko, mais tobosana te ke moto soki akomi mokonzi, langue na ye ekomaka na valeur. Tomonaki yango période ya président Mobutu. Okutani na moto ya Équateur na nzela, Okutani na ndeko ya président, peut-être ke na mbandaka tuna bolingo, bakoyebisa. Ntango tokomi na periode ya president Kabila, en tout cas wana Kiswahili vraiment na moto ayebaki yango te akotaki yango. Okutani na moto ayebi Kiswahili te mais ao ko utiliser ata bakomba ba joueur ya Mazembe. Petit wewe uko na bakidia bamoya ya baputu mabia. Angaria kurukuta yake. Ntango toye kokoma na periode ya president de la Republique Felix Tshisekedi Tshilombo, nayebaki te ke Tshiluba ezalaka agreable ya l'oreille boye. Mpo yoka elengi ya Tshiluba lelo, kutana na ba combattants bauti ba pays anglophones, Etats-Unis, Afrique du Sud, Angleterre, azo mélanger Tshiluba na anglais, ezopesa mixage moko nayebi te. Wana so bakutani, oyo ya Londres atuni oyo ya Afrique du Sud, how are you wetu au? Ya Afrique du Sud azongisi bish thank you. Ya Amerique atuni malaba mujinda anyi tomorrow dilolo. Tomorrow dilolo. Merci beaucoup. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi mais ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba clients na bango babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock, toza ebele te, mais ça kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Vous allez ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman esengo na bino mpe eza kuna na kati po ba film ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Ba film, ba film ya ba nigérien, ya ba congolais, ba africain, ba mboka mosusu eza na kati. Ba papa tokanisi bino mpe totieli bino ba chaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. On va la militer, beaucoup ça peut militer, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand on est besoin de mon bobenga numéro, botindela biso, ba coordonnées na bino, et puis biso pe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV.